Bana Congo, bana poto, bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Il n'y a pas à dire. Bozape te, n'oubliez pas que Elengi na biso TV. Jericho Betox, tia minene. 15h, 16h. 15h, 16h. Chérie comme la tous. Artiste, il faut en 4 photos 5 fois. Président, Armel. Alors, awa eyinda nga mona atya 18 bi so atya 18 te 18 coup 18 biso boye bodundango po balobi bofi bango re na ye manager ye yo le cœur de ye mbanda na ngai ye botunaka o tano ozala mwasi ya pomba te nga azala nga lokuta ya original ye lora ye nga te tika ete asaloba un mot rena un mot quand même manager eh, manager mosala econtinue toza awa toza na tendresse kibinga mingi alobi ate ye moto aloba aloba na place na ngai mpo nga moko baya koloba maa trop événement ezali non événement eza bien dans les bons bayambi biso lelo na Don Bosco awa groupe eza mutualité ya barodi bayambi biso na match awa mais tolalisa bango tendresse eh, bazwango 2 buts à 0 deux mangenda vous aurez vos deux mangenda soki bapoli toyomela bango mabele. Sali na bandeko nyonso bozolanda biso, Jerry Cobetox na bino yeyo oyo bomesana kolanda partout dans le monde entier, oyo napesaka bino juste bainformation ezoleka précisement na Congo RDC, na Kinshasa. E lelo Jerry Cobetox aza na terrain ya esika moko ya Don Bosco na Masine na Petro Congo wana, oyo toye koassiste à un artiste oyo azoévolue makasi, surtout na libanda bolingi ye mingi, leader Pomba, oyo na groupe na ye mobimba baza lelo kobeta match ya football loisir na association moko ya ekiri de Mama Ngalu, Mama Ngalu, oyo bazobeta na bango. Bandeko baza déjà, bozomona baimage oyo bokolanda. Nayebi ke bomesani biso na mikolo oyo na basujet na bamakambo ebele tozosalela bino, mais lelo toye kocouvrir événement oyo ndenge bokozwa ndenge ye moko baimpression na ye akoloba par rapport avant match et puis après match et puis na troisième mi-temps, ndenge ezalaka kaka mwa komela, mwa kolia, ekosala bien. E bato nyonso, groupe na ye mobimba eza déjà, baimage bozomona wana, bazose préparer déjà, balati bavarese. Et puis ekiri mosusu wana oyo eza kuna, bozomona déjà rm azozela biso image, mwana mwasi asimbi caméra. Donc bazo se préparer déjà po match kala mingi te ezoyinda. Me banani bakoganye? Mpo nga na minute oyo na bino aza neutre, lokola nga na Ashaka Congo, bango bazawa po bazawa Chaka Congo de la presse na katikati. En attendant, boss Sibu Muto, mo leader ya pembe, auti fraîchement na Allemagne, azokita mpe na mabele mpo atala mpe match ya petit na ye, mpo leader na biso, bapatron ebele balinga kodéplace te, mais ngai na biso il faut déplacer. Oya bientôt azoya awa mpo atala match, ekosala pepele, ekosala bien. Alors napesi kaka mbote na nayoki babikumwa papa aza na Kinshasa, ekosala bien na kobeta mwa tour. Ya nanga José de Londres aza mpe na Kini, na kobeta tour. Ebongo Enji Sukari. Autrement dit Angélique Misongi, mwana mwasi ya kitoko. Et puis nabosani te Adricha motomètre Beba Zibeba, ya yo akotisaka leki ne Wester pamba pamba. Ba famille boteni ye rigueur te po moto akabaka te, azo mériter pe libanga te, po libanga pe eza mbongo. Eza bongo te Rema. Eza bongo. Opesa musicien 2000 dollars ayembo pe escroquer yo, ayembi yo te. Si, si. Mais comédien sikoyo olingo mele libanga mpona nini? Osala bien. Donc to continuer kaka na ba image. Check. Vas-y! Vas-y! Oh là là! Voilà, merci beaucoup. Bozo continuer toujours kolanda ba image. Toza na Tendresse Libinga, la sirène à Dodi. On a pas bien Dodi. Lolemo wana ezala nini? Epesaka nini? Soif komba. Yo sikoyo omona oyebika internet censure ekomi. Bande bayeba. Eh, batie mpe censure na internet. Bande bayeba. So osali makambo wana internet babloke yango. Nasali makambo nini? Takisi nozwi mikolo ya mingi sala mabe. Voilà, impression na yo eza nini? Oye koassiste ndeko na yo oyo bato balobaka kutu ke yo momi na ye mpo bozwaka barole ebele yo na ye mwasi na mobali leader Pomba. Impression na yo eza nini? Maman, c'est tendance la sirène, moi, na muluba loketo pete pete, bisa kwa rumu talaka siko Loketo simba. mpe ezalaka pete? Eh, makasi ya Est-ce que olakisa biso yango na nzela na? Eh, na Te, olobaka mpe chambre. mingi. Te, bato botala biso na internet, na chambre te. Lakisa biso kaka ke ezalaka lopete. Te, ba mona, Sala mona, démonstration mona moko. après match. Tobina, tomela, tobina, bo sentir. Après, tokende na mbeto. Babilakisa biso nde. Ah? Eh, Après, après tokende na mbeto, comprendre Te. yango. Tous les deux côtés. Vraiment, te. Elakisa donc. Inceste. Eh, tendance la sirène, azaka mwasi ya pomba te, azaka ndeko ya pomba, collègue ya pomba, tosala soka juste mosala. Tosala pe mariage. Mwasi, eh oui, tosala mariage, mariage ya lokuta. Ekobi ke bato bapoto baloba. Somo donc epata. Ti lelo namona film ekolongola eloko wana te. Ato apesa merci be na ndeko ya nga, ndeko Pomba, leader Sarive. Tala pe yake Sarive. Wana aza nga kati motema ya bato ya Rema Mbumba. Eh, Rema Mbumba mbanda na nga. Eh, bien sûr Rema Mbumba mbanda, mbanda na nga, sauf que nga na mwasi ya Pomba na Oyebi ke na théâtre. cadre ya songi songi ba comédien ebele bato batanga ba Pomba basi na bango. Eh, mais Pomba vraiment tanga ye mwasi, eh, mwasi ya manager lelo donc talaka mayele ebele. manager. Eh, manager ya Pomba ko, eh, Rema Mbumba, ye moko aza derrière caméra, caméra donc Cameroun na biso. Donc na minute oyo toza awa awa, mpo na ngai impression na ngai eza na na esengo moko grave. Parce que tout le monde yo obeta. Eh, ngai mona obeta bazwa 18 coups. Eh, Lakisa makolo, makola di, makola di. Makola kwa. Yango. Quoi? On a tapé varé. Eh, donc, donc, quoi? Donc voilà, un peu de koseka, un peu de matumbo, ça la bien. Impression na ngai eza ke non, naza vraiment émotionné. On a comprendre que ndeko na nga Pomba alingaka nga ti invité biso boseke aconsidéra biso esimba toza ebele, papa baza fort, toza na ba robage, tout le monde toza za na ba yo moko toza ebele, toza ba na na ba comment ezalaka na eh, yo te toza na ba stemi, toza vraiment ebele na ba postien, toza vraiment ebele, toyeka kotala match, toganye bango. Ordi, ordi, tu auras 18 buts et non 18 coups. Voilà, tozala na suka match et puis na troisième mi-temps. Bon, makambo ya kolango eza te. Te. Na kolango te, mais na kobina kaka. Ah. Je vous D'accord, promets. c'est bon. Tozo continuer toujours ko balancer. Tout pousse en l'air. Botiaka na katikati. Botiaka na katikati. Katikati, katikati. Katikati, katikati. Vous avez minene, hein? Salut leader. Ouais, grand journaliste, compétent. Obenga nga grand. Oza grand parmi les grands conseillers. Wana je t'aime. Mona yo, soki na mona yo, na mona yo. Batia biso. Yango bandi tongo boye. Voilà. Biwa. Donc, so na mona yo, na mona ba Papi Mboma. Na mona ba Paulin Mukendi. Bien sûr. Na vie na nga leader WhatsApp. Donc bomona ba bon tanga masolo na 14e WhatsApp. Bonjour mikolo boye. Moko na nga. Donc lobi su tokozala wana na WhatsApp tokobaye baye donc ya kolamwa ya pana di. Sikoyo yo ozosalaka ba événement makasi après kolongwa mpo nga na moto asongisongi après kolongwa pa ya patron na yo oyo tobengaka koko ping pong après kolongwa, mais le seul comédien lelo mpo ba spectacle ezala su na théâtre lelo yo okomi Angola, otiki kwiti tututututu nyonso tene eza kaka manager oyo ozwi moto aotambwisa bongo. Ouais, Rémi Mbumba le manager, donc Na mon producteur na ngai chez Samuel napesi bambote na Brazzaville. Donc bango nde baosala. Donc natiela Nzambe liboso après bango, bango nde baosala po pomba résister. Eza gwa te. Te kisi te. So kisi ba na ngai Albert ye. Albert WhatsApp ye. Soki moto tovandaka na ve tolala ne tolamuka na ye. Donc aoyeba soki moto ayebaka epetisa na moto. Mais toi na moto, moto ezali po moto ya Nzambe résister. Voilà, moto ya Nzambe ezali mais moi songi songi moko ya moke. Pomba leader aza sumuta makolo te. Abi jeep eye. Ouais, tobenga yango accessoire. Eza accessoire. Omoni oza boye na bato oyo banda boulot liboso na yo balata grave bavoyage nyonso accessoire. Po yo mpe ta moment oyo okoka yango tomonda géri kobeton omogere basite nyonso ekomi ya yo. Donc accessoire. Ah, toza na Congo Check Check TV. Check Check TV. Boss na biso pazo ya kala mingi te po abayi na ngai na biso kazoya. Oti fraîchement ya Allemagne habité faut na assister pomba. Tozele maboko ofungwama. Ayebaki oyo eza kini donc aya aya mobili. Voilà. Andrés Kibinga la, la sirène apesi bango. Kibinga. Kibinga. Voilà. Tolobisana tolobisana mama Rema pusa mwa moke. Papa Boni. Balobi WhatsApp. Kinshasa mobimba bayebi espace WhatsApp na kana yango ntango nazali na Paris nayoka lisolo ya ndeko na nga leader ya pomba epai ya ami na nga soro oh tana filme oyo yaya wana pomba pomba leader ya banini pomba leader tali filme na tali rabi or ke tolala nde kote moko naoyeba te wana ntango masolo ezozoka nde wana mutu na ye voilà to na ye kini na bimo naobeta eloka solo oyo babengaka babara mpona kosepesa tous les bana kini basepela bayoka elenge ya ndule mpe sentiment ya ndule nde ezalaka yango tofungoli espace WhatsApp oyo ezo cartonne Kinshasa mobimba bayebi yango. Nga naza système ya buka mona buka kokila mpo nga na Zakari internet tokoya wana totalisa bana monde entier mpe soki eza ndenge ozoloba. Ouais ouais, chaque Congo de la biloko presse. ya mbri eme eleki trop mpo bato na soloka mpe baza ebele. Voilà, mona yo eza nini par rapport ya invitation apesi yo na match nini eza? Oui, nasepeli vraiment na invitation parce que ya considération epai ya ndeko na nga abengisi nga nalongwe na misala na nga nyonso tu na ye mpona assister parce que nayebi ke Nzambe aza kati na ye tellement bato balobaloba Nzambe aza kati na ye. Voilà, Gwa omoni ke non gwa eza te. Bato ebele baotongeke gwa. Nde ba stratégie tokotaka ba réunion stratégique oyo tosalaka ke azwa mpe ayeba ndenge nini ya kodeveloppe baaffaire na ye mpe makambo na ye ndenge ekende. Voilà, merci beaucoup. Ah, voilà, j'espère que témoignage ya wana. Nayebi Sandra Bosio na Lyon, balongwa na Lyon bakomi na Paris. Oh, bakomi na Paris. Ouais, ouais. Gaël Satonga bakomi na Paris. Parce que maman na palais na Paris, donc tomona yango, tobenga yango Maison Blanche. Oh. Donc Sandra Bosio na Paris, Gaël Santonga, Don Samouraï aux États-Unis, JKB la Banque Populaire, Jires Kembo Grand Jogo, na pesi yo. Ridi Black mokonza image na kati ya Canada, bana Montréal tout na pesi bambote. Pourquoi pas na mona lisusu masa na ngai, masa na ngai lisusu na lingaka mingi. Hein? Namoni yo na mosika déjà, nayebi ke kombo ekimi ngai. Mais nalingi sikoyo moto moko bwaka ye na kipomba. Moto na yo moko abenga yo na tournage ya bolingo bapomba esilaka te. Totourne après tournage jogo moko ya mboka. Le grand Diogo Kabananga, Kabananga, donc il n'y a pas à dire. Oui, bah, les sous, jour Kabananga Benganga. Voilà. Tu en plein, en plein tournage. Numéro moi benga inconnu. Eh, Kabananga, Kabananga. Mais c'est rappelé après on a tourné. Banda on n'a pas rappelé. Tu as rappelé mon col ça Est-ce que vous connaissez un message? Donc, ouais ouais. Est-ce que vous connaissez un message? Junior Kabananga, motema ya Chimène Chikuma, wako etumashi wa mumenu. Tala po mwasi na yo aza moto ya mboka, balela biso sere na biso Chimène. Junior Kabananga. Yebisa est-ce que olobane afuta nyonga Jerry Kobetox. Po bakoma benga nga journaliste. Kabananga futa nyonga tipo. Si bomoni akonda boye, akufa komona na monoko. Non. Voilà, merci beaucoup vraiment telema. Voilà, tolanda match, tolanda match osala bien. Tosala nga système à télé-réalité. Donc check. Ouais, Hors jeu. Botera joueur moko kangaka joueur moko. Mohamed okoka te. Mohamed. Mohamed okoka te. Tombola lisusu. Yo bimi okoki te. Nga aza tero, nga na babeta, omona tele. Bajoko bango yeyo tokokanye bango ti suka tini fobo basisa yango mabe zero. Awa biso nde biso batie totie biso Toganye bango 1000-0. Babi président Jerry bozela bomona spectacle ya président Jerry ntango akota lelo awa scandale ye obeta ndenge kaka na 2 minutes à la fin akoti atie bi. En plus babengeli biso na bamindele ata kutu yango babeta na babeta na na joueur moko ya Renaissance. Toleli, toleli. Maleme male congolais wewe. Ozwi mai, omeli, ovandi, Chris kama mai eza wana, chesa mai eza. Opesa nia mosusu bavares balata. Sala sante omona bale eza. Diogo, boni? Bien, père. Donc boni, bomene déjà 1-0, bozobeta contre leader Pomba. Babi bobeti bajoueur ya solo. Te, biso nyonso nde omona biso boye, bavétéran ka bato ya palin. Botouche makasi boye, vraiment bapasse ezopesa bondire équipe ya division. Elo babotama nango ti lelo, tobotama nango yango, omona mwa touche ezali, mais bambwa to bato ya palin tobeta biso bale. Ekiro okomona ngo nini? Oyo les amis de Mangalu, staff amère na biso, akangisa biso bajeune chaque samedi, dimanche, mwa physique na corps, mwa sport esalaka. Voilà, eza oyo eza émission eleka na internet, bato nyonso ya poto bakotala image oyo. Oyebisi bango nini? Bon, pesi bango kaka basalamu, bazala uni na biso kaka, tozalaka même moral nyonso ezali. Diogo Wemo, boni? Bon, sepeli kaka na match ndenge ebetama. Mais babi bobeti bajoueur ya solo, bino boza bajoueur ya solo. Bon, toza bajoueur ya solo te, toza bajoueur oyo tobeta totika nde. Etala kaka. Po touche mpena bapase ezopesa madega. Donc tobeta totika, etala kaka ndenge ezalaka, banini, fair play ebele kaka nde na terrain. Alors oyo chaîne na biso ya internet, Congo Check Check TV, na bandeko nyonso bakotala image, oyebisi bango nini oyo bazalaka na libanda mboka? Bon, nayebisi bango kaka biso na Kin toza na biso, toza na biso bien o loisir, fair play, bajeune kaka. Ekiri Mama Ngalu. Ah, bon, staff Mama Ngalu, tobeta na révolution, groupe ya Pomba nde toza na terrain. Match esuka esukaka 1-0? Tokanye Pomba 3-0. Oh, bango mpe babi bao chat. Te, bango bao chat 3-0, tobasa bao débit. Voilà, merci. Voilà. Foudre, tomoni obimi. Chéri Kobetox na biso, bale ya pasi. Tofingaka so bamokani te, tofingaka so baronaldo te, tofingaka balema babidi te, po bale ya pasi. Naotokomona naosuka makolo, nabeti na tie bi na tie bi, awangani yango. Donc yango na bina avananga libanda, nabenda nanga betala kaka. Voilà, euh, bozobetela ye ekiri mama Ngalu. Eh, mama Ngalu ya Peto Congo. Peto Congo donc ba star pe ba na kati na biso. Accueil c'est bon, c'est bon. Oui, accueil c'est bon, mais depuis que troisième mi-temps, ozala pe oza deuxième. Na tosala bango interview kuna babi ba gagner bino 3-0. 3-0. Keza ba bato bakobosana, boyo bosana te na vie. Ata na maloba. Babosaki ba biso 3-0 mais en réalité biso tobola bango 4. Taka la foudre kake Moïse Katumbi Chapo mais nakota kati na beti. Moi makasi mais na beti. Abeti debi kuna ba Donc taka bato batala biso na poto bake ata to ba star ba joueur mais toaka mpe et toa ba artiste comédien toaka so ba Djoko Jenny Caps mwana molubu na kati ya Paris na kati ya Greny na France na Greny Nasi Carla boteke na kudada boteke na kusielumuka John Depp ala une américaine oubliée en Paris ayebi nanu matalogie joyeux anniversaire na Benin Nadia na Lyon plein de bonnes choses talaka mbota mono eza lio tokanga wala bavili muya ndenge systématique na lemba super to baye na bajubek esa mwa bien quoi donc mais nasepeli Jean Kobetos nde olandi biso tina match esali mwa bien chaka kongo na bino chaka kongo na bino chaka kongo batise comédien Jean Kobetos bandima yo so ozangisi motu moko nde obwakaki esu te nani gael zatonga eh gael zatonga sandra bosium ah Jerry Kobetos yo moi bango na bosalaki yango te mais un mois babi baza su na Lyon te bakomi na France eh Gael Zatonga Sandra Bosium désormais baza su na Lyon te bakomi na Paris obwaka bango Sandra Bosium na Gael Zatonga na kati ya Paris donc c'est ça quoi moi déménager esalamaki ndenge cadre Mami Nzumba de Paris azalaka kaka mami nzumba azalaka kaka mami nzumba azalaka kaka opesela ngai mbote mami nzumba Jerry Kobetos apesi yo mbote Fafa la Rose na kati ya Michigan na États-Unis Fafa la Rose mwasi ya chaud na kati ya États-Unis voilà bambote ebele sans oublier Fanny Sumbuga l'intouchable intouchable yo moyebi l'intouchable yakomataka dega yerataka te voilà Jojo Mondo même prêtre ya monastère lanu mojinga na reine toa pena na kati ya terrain awa na kati ya beton kongo na Don Bosco tobeta mwa ndembo na cadre g voilà mama biso baye ya yo mpe nasepeli ya trop talaka match nde ebetama nayebi ke toganye bango malgré bawamene oui non toke 0-0 bawamene biso bawamene batie bia tongo wana ya kibi te wana ya bia lokuta toyebi ke na deuxième mi-temps tobeta bango 2 buts à 0 voilà mais napesi mbote na Nancy Carla boteke na kudada boteke na kusielumuka Jean Def mosaleki taba na elengi napesi mbote pa na France napesi mbote pa Stella Kanta de Genève napesi mbote na ngai epai ya pure sœur na ngai mami na kati ya Allemagne napesi mbote pa vie na ngai Guy Malela na voilà napesi bambota trop dudu alela bino voilà merci beaucoup alors tokende tomoni deuxième unité ezobanda bana congo bana poto bolanda elengi na biso tv avec jerry kobetox jerry kobetox jerry kobetox jerry kobetox elengi na biso tv elengi na biso tv avec jerry kobetox ya pas na dire bosape te n'oubliez pas que elengi na biso ti tv jerry kobertos tia minene.